plan wana ngai moto na pesi kombo wana te. Pesi kombo wana ezali mwana ya Rwanda oyo azali na motu ya mboka na biso oyo ba propose ye plan wana ezali Kanambe, Hippolyte Kanambe oyo ba mosusu baze kobenga ye Joseph Kabila. Ye moto apesi kombo ya plan wana parce que ezali apesi yango na kombo ya motu oyo a propose ye plan wana. Pe mpona koliboso na nalimbola plan wana nalingi nafungola mwa parenthèse moke bana mboka bayeba motu oyo asali plan wana azali n'importe qui te oyo Kanambe apesi kombo mokolo wa mpombo. Na kati ya domaine na biso oyo ya renseignement ye azali lokola ene na biso azali lokola kulutu na biso pe plan ye apesi wana tina nini nazo kofungola nini parenthèse wana boyebi malamu na mbula 80 1984 mbula koto libwa koto kama libwa tukumitano na mine tango to nazalaki nakendeki na tuku libwa na mitano tango nakendeki nazalaki lekuwana conseiller special ya president Mobutu e lekuwana ezala tozalaki en plein conférence nationale souveraine tango mpenza makelele pe matata ezalaki makasi nazalaki na mission na Dakar na Senegal na pesaki conférence moko monene il y avait plus de 40 journalistes du monde bazalaki na kati ya hotel wana bayaki na conférence wana et caméra ya la voix du Zaïre pe zalaki na kati na salaka déclaration moko monene na sina lobela bino yango na salaka déclaration moko monene na question ya journaliste belge moko atuna kangai dans la salle azaki ko insister makambo ndenge nini Mobutu azali ko bloquer azali ko nyokolo ba opposant et tout ça na yebisi ye na lobi parlons peu parlons bien bato oyo bino bozobenga opposant ngai nalingi ko lancer un défi naze ko lancer défi wana esika bino bokende boze ba journaliste bobimisa défi wana na ba journaux na bino. Je demande na opposant politique congolais zaïrois à l'époque zaïrois nyonso. Je dis bien nyonso sans exception. Oyo akoloba te aya soit na Tongo, soit na Midi, soit na Pokwa, soit na Butu, aya jamais na Butu et pas ya Mobutu pona kozwa mbongo atombola mosapi. Ngai honoré ngwana na kopesa ye jour, date R et au besoin immatriculation et avion et akita ki nango na badolite. Ti lelo opposant mon côté yokangai bien libita opposant mon côté a tombola mosapi. Tozo comprendre lo kona ze koloba et c'est pourquoi parce que et lo ko mokolo a ke ko proposer yango na po a yebi mentalité ya ba congolais. Yango ya lobi na nini a yebi si na Kanambe. Alobi to zonge la lokolo komi na kati ya kaka biso to appliquer sika méthode oyo ezalaka na période ya Mobutu luka motuna yo ya motema oyo akoki kosula yote kosula ezali ko trahir luka moto ya koki kosula yote ye asala lokola atomboki aswani na yope bokabwani elekoya kokende lokola batu baze kolinga yote peuple aze kolinga yote batu bakolanda ye po ye akokoma lokola hero oyo alingi kobwaka yo pe elekoya kokende ye tango ya kokabwana na yo yope ozala ojouer le jeu ozala dur na ye publiquement au besoin okamata ba mesure moko dur au besoin même ceux qui même ko kanga yeto ko longola yeto nini ozala dur po ezala crédible petango ya ko kende lokola ko joie faveur ya ba occidentaux ba congolais mingi lokola balandaka mai ba kolanda ye
pe bakongolo bakolanda ye zala pe dur na bango me ye esika kokende mosana ezali akamata sika abenda bato ebele oyo ya opposition oyo bazali deja kuna nyonso basangana bakoma nsima na ye ntango bino na ye boko ntango ye akozwa toute l'opposition eleko wana bokosala lokola bosali dialogue bopesi opposition pouvoir ntango opposition akozwa pouvoir ezali camarade na oyo wana moto akozwa pouvoir mais eleko ya kokoma na position oyo ke ekomi ngonga yango ye nde akosala soit gaffe politique moko oyo ezali calculé soit akomi retiré mais akobongisela yo sika nzela mais eleko wana ekokoma trop tard parce que pouvoir na ye oyo ya transition mokili mobimba ezala bacongolais ezala communauté internationale bakondima yango mpe ekolengela yo nzela ya kodusuka kanambe asepelaki na schéma wana mingi mpe lokola alobi sikoyo boye ekozala nani ye moko mokolo alobi nde abi yo moko mpona moto oyo olingi parce ke wana ngai nakokɔta na kati te yo nde ozwa motu na confiance mpo motu wana atrahir yo te du choix ya kanambe eye akeye kokwea likolo ya katumbi mpo ye na katumbi bazali patalo na mokaba parce ke sekele ya kanambe nyonso oyo ebandeli biso bakongolai nde tobosanaka ezali na maboko ya katumbi kanambe azolobaka ye moto asali katumbi mais katumbi mpe asali kanambe kanambe ayaki na congo avec babote de jardinier azalaki ata na kayu na libenga te mais mbongo oyo azwi euti na jekamine euti na pillage na biso na jekamine mais moto oyo asaleli ye pillage wana nani ezali katumbi katumbi mpe ami enrichir ye mpe ami enrichir donc ezali bato oyo ke moko soki akwei aentraîne mosusu moko soki abiki aentraîne mpe mosusu bazali wana bakoki komi trahir jamais mais eloko mokolo ayebisaki na ye alobi eloko oyo ezali makasi sekele wana bato ebele bayeba yango te il faut ke bakongola oyo bakolanda balanda ngulungulu yango wana nalobi biloko oyo nyonso esalemi na bandeko ya G7 na kati na bango nazali sur te ke bango nyonso bayebaki sekele oyo ou peut-être boko na kati na bango moko to mibale mais mpo na bango ezali mouvement sincère ya kokende na opposition ya korejoindre opposition na kati ya bandeko wana lokola baperdre baposte na bango na kati ya ma majorité présidentielle katumbi apesi bango mbongo mpona kokompense basalaire oyo na baavantage oyo baperdre kuna mais mbongo oyo apesi bango ce sont des millions par personne mais ezali euti wape euti mpe na kese moko kaka kese oyo ya bango na kanambe elongwei kaka wana ezoleka mpo na nini mpo eleko oyo bo bango bakokoma ebele bakokɔta na gouvernement kuna na kati nde esika bakoya kosutuka te masuwa oyo bakɔti ezali mpo na bango te ndenge lokwa bakei na poto nani katumbi akei na poto ake komona Lutu Etienne Tshisekedi mpona koyebisa ye maintenant il faut tomi organize tobwaka mwana oyo boye na tokei na opposition Lutu ayambi ye abi bon yo loko omoni ngai nzoto ezali bien te bino sangisa bana mboka nyonso tu biso tokɔta na kati tobare nzela na mwana wana mais bazali kotambola ni pour Tshisekedi ni pour qui que ce soit bazali kotambola ezali masuwa moko ezali oyo ya modele ndenge nani Poutine asalaki yango nani na Russie oyo aye kanambe modele oyo basaleli ye à la congolaise yango wana esika biso tozwaki deja na bato na ngai oyo bazali na kati kuna nazwaki deja baelement nazalaki kotravaille sur baelement wana mais nzambe loko alalaka te bamindele bango moko bamindele oyo ya nini ya états-unis oyo bazali service na bango oyo ya libanda ya CIA oyo bazali nanini na Kinshasa wana batia machine na bango minene mpona kointercepte bacommunication mpo bango bazali mingi bati biloko oyo bazokengele mingi communication ya kanambe avec barusse
objectif est penzo ba ti et pendant au kengere communication ya kanambe avec ba russe kanambe avec ba chinois kanambe ayebi yango ezete ke nazo révéler ayebi mais ayebi pas ezalité po ba chi ba, ba russe pe ba tio ya bango pe machine ezo na ezali guerre ya renseignement dans le monde na kokote la binu na ba sekere wana te tali binu te wana ezé domaine ya bato ba professionnel na ye pona yango te. Mais si vous voyez, au monde, tango bango baye baze ko intercepté ba di fibre. Il y a entretien au eleka qui entre Katumbi na Kanambe. Je dis au eleka qui a. Na kati ya masolo wana Katumbi aze ko sale la Kanambe mas ni compte rendu ndenge lokolazo kutana na mindele kuna. Ndenge loko aje ko umba bango pe ndenge bazo ndenge loko aje ko somba ba kongole ndenge nini ba kongole bazo ndi ma plan na ye aje ko sale la epe na kati ya lobi alobi me na suka alobi ko nini ko banga te mokubwa yo ko banga te rais na kotika la fidele na ndenge to yo kani na yo na ko trahir yo te pe na ko continue mission na ngai ti na suka. Ya mwana baninga oyo na banjela na ngayo na zena ngo pepe na bavuna ba alerte ngai balobi makambo ozaraki kolobela biso ya classe politique congolaise ozena resultala e pa yo boy mini kake pe ba ye kozwa ba jwi biloko boy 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 to yebite reaction ino e kozala strategie ni ba kozwa pepe na biso to yebite. Voilà en gros. Et là, il y a les qui n'ont pas de problème. Le problème, c'est que les gens qui ont des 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 Rwanda est un mboka moke. Mais ce qui est le Rwanda a dominé biso na mboka na biso. Ce qui Rwanda a kamati le dessus. Ezali po biso moko bana mboka tokomi basali ya ba Rwanda biso moko bana mboka intelligence na ba formation tozwaki to ti yango na boko ya ba Rwanda. Voilà le contenu ya plan mokolo wa mpombo oyo ye moko kanambe apesi yango kombo soki mituna misusu mizali nazali prepo na koyanola nazongi.